mbula oyo ki osa informe te tala biso info direct toko person sango oyo population ya Kinshasa boye bango ke bandaku oyo eza na frontière oyo kabola lemba na kisenso kaka ndenge bozo mona boye et dinda après avoir kobeta mayambula oyo ezalaka makasi batukutu bakima basunola bandaku moko kutu chance akima lebaki te nga na kokende na famille na nga me papa simoki mbongo esengeli atika na botala foto ya papa simoki mbango yangoyo ezolakisa ke azo reconnaître ke apart ye fumuki mbango aza wana po asekirize lupango po azalaka prophète de la nation kaka ndenge toyebi boye bango ke population kote oyo tina mikolo oyo bazalaka lisu na bandaku na bango te botala bandaku oyo ezalaka milaya lelo ekoma nango bakiriku botala neti lupango oyo ezalaka pene na bapelouse lelo ekoma na bamai etikali kaka moke awa batilapia na batati wata bakoma kobotama awa boya koyoka o na bamapango ekabolaki senso na lemba bamami wata bakomi kobima kuna population ya kote oyo tango bamonaki jano cameraman na biso info direct bokani bakomunikaki na vandako papa ata ebetaka natikala yambalo nde ebengani ngai ndako na ngaka yangwa penza botala biso situation eza pasi papa na ngai message ya olase na bakonzi toyokaki na tere oyo ndenge misala ezosalama mabele wana ezoya mingi balobi nobozela traitere ekoya papa toyebi nani te soki traitere ye etimunana biso mai mpo tovanda na babisika oyo tozala bisika kokende te probleme kaka ya horizon oyo ndenge mai ezolongwa na wenze ya mbanza lemba ezokita na siawa yangwana ememi tere zone ozomona mingi bandako ya limite ya kisenzo wana kisekanga na teme na ngambo wana bato wana nyonso tu bakimi soki 15 maison bakimi awa na katikati mpe batato bakimi lisusu mpe na yango biso info direct lokola tozalaka penepene na population tozali kointerpele bourgmestre ya commune ya lemba na ya kisenso lokola bamapangu to bandako oyo population kote oyo bakwaki baviktime ya mvula oyo eutaki kobeta esengai na bino bosala ya descente mpo boyeba comme estce bokoki kosala mpo zone oyo ezala solution na makambo etali bamvula neti bandako boya moto oyo atikaki foto ya papa simoki mbangu tika mpena mfumuki mbangu azano bisika nyonso yo ozali na libota na yo boye nde ezalaka